Shalom, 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 peuple de Dieu, mes frères et sœurs, mes bien-aimés dans les Seigneurs. Je vous salue au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristu, mokonzi pe mobikisi na biso. Naza kotika mama o na maboko nzambe, tika mutu nyonso kolanda video o ya kolanda message oyo vraiment abatelama na protection ya Jésus-Christ de Nazareth, nzambe na biso mokonzi na biso. Donc vraiment nasingi bino merci bande konanga nyonso place bozali place message eko kuta bino vraiment kimia na Yesu Kristo ezala pai na bino na mabota na bino vraiment nasingi pe merci na bandeko oyo vraiment ba s'abonner nzambe apambola bino ebele vraiment na singi bino merci na soutien na singi bino merci na ba soutien ba prière o bozo soutenir nga pe na prière toza ko se soutenir parce que nous formons le corps du Christ. Donc vraiment na singi bino merci na bolingo ya nzambe na ningi bino na bolingo ya nzambe vraiment ba oyo batanga mbala liboso ndeko na bino mosali na nzambe votre sœur en Christ sœur Adassa. Donc vraiment abonnez-vous, n'hésitez pas to kabola kaba révélation oyo nzambe na biso aza ko pesa biso makambu ya malamu mapamboli nzambe na biso aza ko salela biso vraiment tika nzambe akumisama azala parmi biso na moment oyo molimo na ye et mema biso abanda na biso pasukisa na biso na kombo na Yesu Kristo. Nous disons tous gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Bande konangai eloko na yeli l'après-midi oyo message onga na ye nango lelo bandeko naza choqué quand même pour na makambo nazo mona en fait ezo silate makambo nazo mona eza makambo bino pe bozo mona donc eza makambo eza secrété eza makambo biso nso tozo mona mais problème ezali ni bandeko nanga eza ke emoneli peut-être o tozo mona o nga nazo mona na obino bozo mona eza différent pona nini tozo mona makambo différemment justement nga na koyi ko mona likamsu na discernango na ndenge msusu bino pe bandeko na ngai peut-être parmi bandeko nango boso landa bo discernango pe na ndenge msusu eza mabete mutu na mutu akoyi ko pesa idée na ye mutu na mutu akoyi pesa opinion na ye, ce n'est pas mauvais du tout. Eza mabete eza ba idée o tozo sangisa poto meka ko comprendre likambo oyo o na ye nango lelo penza bandeko nanga ezali ba question nazali nango nga na mituni et puis naza na besoin ya avis ya bandeko oyo bazolanda ngai pe ekozala malamu mingi pona nini tango bokotala boyoka message oyo na mama oyo kotinda bino bokanisa bozonga nanu esika oyo nga naza peut-être bokomprenaki yango bien te bokomprenaki no likambo yango bien te sikoyo borealize yango likambo eza nini bandeko na nga ndeko na biso évangéliste Elonga abimi tomoni ndeko na biso aza ko dévoiler ayaki na makambo ebele oyo ayebi oyo nzambe alakisaki ye oyo nzambe ba message nzambe na biso apesaki ye en tout cas kombo nzambe oyo atangaki ezalaki kombo nzambe ngai pe na yebi kombo nzambe na ngai Jésus-Christ de Nazareth aye na ba révélation aye ko dévoiler aye ko exposer ba soi-disant ba faux pasteur baza ba faux pasteur oui Moïse Mbiye alobi makambo ebele pona Moïse Mbiye a exposé ye atali na Google amoni aza 7e na franc-maçonnerie yebi ye magicien kuta azaki kutu kosambela kuna pa na ye bazaka ensemble après baye ko kabwana ye tango azaki pe na misala mabe. Bref, son témoignage a exposé Moïse Mbiye a exposé Marcelo a bimisi misala na bango mabe alobi makambo ebele oya yebi avec certitude et loko nini salami quelques jours après toyoki bakangi ndeko wana bakangi évangéliste Elonga problème yango wana tango bakangi évangéliste Elonga ake na prison pendant 3 jours. Évangéliste Elonga limo toyoki aza na prison bakangi likamni bakangi lié liboso toyoki eloko moko témoignage na yebite avocat na ye ou quoi abimi ayebi alobi publié alobi non bakangi évangéliste Elonga po na makambo oyo alobaki ipare zaki précisément makambo ya tatouage soki makambo ya tatouage ya Moïse Mbiye elo mo abongo na landa ki pena bandeko tina suka te na yoka ka bongo na tiki po malamu likambo zaka malamu mutu tango akobima ye moko ou mutu tango akoya kopesa témoignage na ye moko nde kozala vrai ya koyoka wana
et ozande mususu po makambo ngana zoloba siko eza makambo ebimi na monoko ya évangéliste Elonga ye moko. Donc eza avocat mutalobite mutu mutalobite ye moko na monoko na ye bandeko na nga kokamwa évangéliste Elonga batiki ye pare lobi ngai na Nathalie puisque oui nazo ko landela donc nde naza boye nga naza misupolele est-ce que ba otanga kombo papa na nga naza wana est-ce que ba otanga kombo Jésus-Christ de Nazareth naza wana na cheli toyi na oyoka pona nini souci na ngezali bana nzambe to fungola misu nzambe na biso achenga sentinelle voilà justement il faut to fungola misu il faut to mona makamuni ezo salama évangéliste Elonga a choqué ngai kobima évangéliste Elonga abimi na prison lobby ngai moko na yoki na matoi na évangéliste Elonga aza koloba bandeko na nga na kamwaki donc en fait na kamwe komona ka makambo ngo po bande oboyebi makambo suso ko yiko yeba ngo osio yoka ngo eza du déjà vu mais tango moni ngo yo omoni na misu ne salami suso ko kamwa kaka esalo kamawa évangéliste abimi lobi évangéliste Elonga ba poser question eloko nini bakangela kiyo pendant 3 jours mobimbo kota e prison ezalaki makambo ya Moïse Mbiye évangéliste Elonga aboya tomboli maboko likolo atomboli maboko likolo alobi non ndenge zali boye bomekata kochata video na ngai te na makambo ya Moïse Mbiye bo cha video na nga kutu te bo partager ba biloko na ba internet bo changa makambo na nga na Moïse Mbiye asali eloko te ayebi ata likambo moko kutu te na makambo kutu derrière nga na etozata na problème moko te tozata na problème moko te nga na Moïse Mbiye tozwani ata likambo moko te ayebi ate eloko moko te papa ya batu sikoyo ya bandeko nanga ngai ko elo ekamusi ngai ezali que nani na yoka pena pa évangéliste Elonga ta na mikolo ezwa peut-être lelo po na landaki enseignement moko apesi lobi prédication moko ou je ne sais pas ce qu'il a fait alekaki na émission moko lobi en tout cas évangéliste Elonga onga na mona kazo dévoiler za yete atei normal atei se bandoto na yoki na landie puisque na saki on expressement ya kolande tina suka langage wana na yoki yango nga na yebelaki te yango nga na yokelaki te yango nga na yebelaki te donc siko bandeko na nga na question po bomoni bandeko to banga nzambe to sakana na nzambe te to banga nzambe po nazo pesa exemple eza lokola Jésus-Christ oya sauva biso oya pesa bomoi na epo na biso na suka le ba ki ko kanga epo ba meme na prison ba tchaina na prison pendant je ne sais pas combien de jours après ba ko bimise ba kaye na ekuluze c'est comme si a se repentaki na makamnyo so ki ko lobi non botika na bino bato ba pharisien ba na bango bien ngana ba pharisien to na biso na problème te ba pharisien ba sel na bango ngana bango kutu to zoni ata problème mon côté Jésus-Christ na biso azaki lâcheté tina suka kendeki na parole na ye oya bimisaki yango bakaki na ekuluza kufelaki nango abangaki te nga na yokaki évangéliste Elonga lobi ye penza kutu so bakangi ye kuta taba lobi ndeni ata bamati bakiti koku alobi kokufa kutu eza bien nde nzela ya plus facile ya kokuta na nzambe yango wana kutu baboma ya ta koboma non mensonge oh na moni lobi eza mensonge eza yango te nga na lingi na comprendre question na ngeza boye nga za mona nzambe na mosali ya nzambe na tanga rappeli loba nzambe po makambo na zoba ya Jésus-Christ to tanga ngona maloba na makomi ya nzambe kaka nde epi bino bandeko na nga botanga mutakenda kuna na lola zonga azate nga no na kenda na nga lola na zongi ta par nzambe azwaka nga aye na molimo ndinga asalelaka bana na ye nyonso na ndoto aya pesi message yango siko nga question na ngezali boye évangéliste Elonga na prison ba torturer ye ba beti ye na prison ba liesi ye ba fimbu na prison ba menacer ye na prison to ba corrompre ye na prison na poser quelques questions esika wana na lobi boye
ngai na mituni ba question po o nga na moni e choqué ngai. E choqué ngai. Na lobi boye biso sotoza bana ya nzambe. Ya lobi aza mosali ya nzambe, lobi nzambe muta revela ka ye makambo, yebisa ka ye makambo. Ngai pe nzamba revela ka nga makambo. Aye azwinga ye na ndoto nenga revela ka bana na ye belé. Ayebisi ye makambo. Oye bombanaki ya secret, bombanaki na kuku, abimisi yango na poasa. Ngai pe atindi nga lobi yebisa na bana nga. Makambo nga na loba bandeko na o change ngo te. Na o change ngo te. Na o change ngo ndeni nga na lobi yango te. Na lobi yango te. Na yebi yango te soki nzamba yaki ayebisi nga ngo te nga na yeba ngo pete. Eza biloko caché. Donc na koyi ko boya yango te po eza ngai te. Donc makambo nga na lobaka, ça n'engage que mon Dieu. Donc pas nange koko changer te na koyi ko changer maloba te. Na koko balusa makambo nga na lobaka te. Et otika la bon ata o poser nga question lelo na bande ma na lobaki. Po eza makambo nzamba yebisi nga etikali na mémoire na ngai. Na yebaki yango te na ko changer yango te. Soki uteke pa na nga moko zande mususu na ko balusa maloba na ngai yango question na ngezali na ndeko elonga. Makambo ngo bande ko loba ngo ye moko muta a fabrikaki yango. To alobaki solo nde ba betie peut-être na prison ou bien ba menacer na prison ou bien ba corrompre ye na prison. Pour langage azaki nango na courage azaki nango ko dévoiler o azaki nango. Et sili yango tonga na monaki abimeli nango. Et loko ça grave il fallait que tu va anenya alobi yekutu na Moïse mbi ekutu ba yeba ina bangote. Yekutu na Moïse mbi ekutu donc bazwani atali kambuté. Ka ndenge Moïse mbi eka kwa lobaki asa 7e na franc-maçonnerie na Google atinde mokili mobimba to ke uta na Google. 7e ayebi ba magie na ye na kunda ba a expliquer donc a pesi ba détail mon o même ngaye o nzamba a dévoiler kinga a révéler nga pona Moïse mbi a révéler nga modèle wana tin na zuba information msupa na ye na zuba information msupa nde wana biso elonga siko abimi na prison aye me langage a tenir lobby langage wana donc yena Moïse ko ni fini koni ayebi ete asali eloko te papa batukutu donc botika ayebi atakutu tata makambo eloko mote na makambo wana et puis à se contredire na minute abi ayebi pe lo bakangela kiete bayebi si ete donc en fait asa sûr que ça Moïse mbi ete donc ayi alobi na biso a confirmer que ça donc totika kutu Moïse mbi ekutu te ana makambo wana te mais entre temps lobi ayebi na ye makambo bakangela kiete mais so oyebi makambo bakangela kiete ndenyo oyebi ke Moïse mbi aza katite ndeko na nga bandeko na nga to fungola misu nga pe na misu polele naza vraiment misu polele na otala nazo mona pe nazo yoka nazo discerner to banga nzambe ngande na zabo e bandeko na bimi na kombo nzambe na bimi na kombo mutu te ya frère moko to sœur moko na tanga kombo na ye ngai nazo sala neti ye na oka ye moko ebi kombo mutabanda otanga l'air nyonso ye mutazaki pe pembeni na ye agent ANR tanga bimi na prison to banga nzambe po basakana na nzambe te on ne se moque pas de Dieu. On ne se moque pas de Dieu. To banga nzambe na makambo tozo sala. Po nzambe na biso alalite. Azomona makambo nyonso tozo sala. A bien loko mote sala maka na se o ye atikala ko yeba atikala ko mona te. Nga vraiment ba question nga na poser na ndeko na biso yango wana. Et puis ndenge zaboe. Tozo c'est la totale la suite. Total nenga ko continuer ko dévoiler total makambo ayebi ya grave alobaki asisi na ko lobate total la place osuka nango toza ko tala yeba mateya na mikolo yo toza ko tala ya zoloba mikolo yo po liloba ya nzambe yebisi biso tokoyeba bango na bambuma na bango tokoyeba nzete na mbuma na yango donc tokoyeba basali na ye na misala na bango. Eza nango problème te. Eza problème à tonton eza loko moko vraiment makasi. Nga na benga nzambe kombo na ye mususu temps. Kombo nzambe mususu eza temps. Donc vraiment
nzambe na nga pambola bino bandeko na nga bana nzambe bofungola misu esika nzambe azate bochaka makolo te bolukaka koyeba bozala curieux puisque les temps sont mauvais so bomoni likambo normal te botikalaka nango te bondima nyonso te bondima bindima te o eza mabe boboyaka yango ezali droit na biso bana ya nzambe bakoko mema biso n'importe comment te puisque na analyse onga na sali na discernement onga na sali ezaka molimo nzambe ezali kolo na ngai mutezo tinda nga na discerner. Donc bana nzambe toza na discernement to fungola misu tozala attentif na likambo nyonso ezoleka puisque bandeko na moindre erreur toko kota na pano moko toko kota na likambo mo na histoire moko mabe e memeli biso donc e bungisi e kotisi trouble na salut na biso. Vraiment nzambe nanga apambola bino bandeko nanga esika nyonso tu bozali vraiment boyoka message oyo bomeka ko solola ozana muninga frère sœur meka ko solola kana ye yo muto zwi discernement yo muto za misu polele yo muto komi komona ekai ekwei na misu na yo la musa muningo aza pene na yo partager vidéo ndeko nanga o ba s'abonner te bobo sana ko s'abonner te nzambe nanga apambola bino soki bino pe boza na question ou bien bomoni bo comprendre mieux que ngai bo tieninga commentaire problème ezate bo yebisinga bo expliquer ngai problème ezate vraiment nzambe nanga pambola bino et moi je vous dis à la prochaine mes bien-aimés na lingi bino so na bolingo nzambe qui mène à Jésus Christ et continuer kozala na bino et on se voit la prochaine fois. Au revoir.